Pelo cuyo, essa ali que naiawa na MSF, exemplo lá ele busutri. Suki bucanesi malamu, is a deuxième fois, e bena zeku sikwa, suki na ukili kambo ya MSF. Me, nazi vraiment na mingi ya kulubate, me loko zeku sala naiawa, tango na mona kebeli sangu wana. Bakisa bambuma uyu, eze na tija ya lisango yangu, na kanisi na lupela kiangu, na mbala ile kiu. Ezali kumuni sanini, bulingu. Pe unite, bino mokubu ebi, tango na konzaki bino, kubanda mubu, koto kama libwa, na tuku libwa na, na tuku mutoba na mitano. Tina mbula koto kama libwa, na tuku libwa na sambu. Esala kilo kola mbula, tuku misato, na mibalo babengi na lopoto, 32 ans. Na zwaki bana ya Zaire, a l'époque na tchaki bino na unité nationale. Alors, na yeku mwona pe ideologie yangu, ze wapi na MSR. Parti oyo pona ngeze lo kwa leki ya un peur. Ze leki ya un peur na ndenge nini, ze kulanda matambe ya un peur. Ya kucha batu na bomoko. Mbala msusu, isango oyo, batu baiba katina na ngute. Mekubanda na tombo na maroki nga na susula kebeti na mangu, yangu na kuma kusikwa pamba pamba na oiteli kambo hemi. Nye nye. Ebe bumba bumba. Mabe. Na supa. Sopa. Na sakula. Sakula. Na panza. Panza. Kuna kuklotile na kulubana bino na MSR obebo za lobebo mo. Moko. Kwa mwa mesmi.